Comment on a Rachel. Tomonio na ba moto boy na nzoto. Likambozani. Batino ke suma petrol. Nana tino ke suma petrol. Tata mwasi na yo. Tata mwasi ndeko papa na yo. Nde atindaki okende ko somba petrol. Siko pona ni atumbi o moto. Pour lui 50 francs. 50 francs congolais. Hein? T'as 50 francs wasombe la mikate. Dollars de mes congolais. Yango liaki. Yango de fazik so moto boy. Oko ko expliquer ça diction ndeni. Maya moto ou bien ndeni. Asopele le pétrole. Mais pétrole le zik ça boy té. Hein? Donc tant que le pétrole tu soit le mettre. Nande on ziki boy. Ah, maman kombo nani? Hein? Adèle. Maman ze koloni. Ozayi muluba. Mama oyo mwana to mwana ziki amona nayo. Mwana nayo. Aziki ndeni. Nana ziki ye? Yo moko. Hein? Mwana aiba kama shaka. Mwana so. Na ebisenga bi eloko ezanga yo. Na kozikisa. Na pesi toli. Ndesiko lelo moni eloko ngono kati na yango zikisa yango. Eloko ngoni neza kati na yi. Donc on a comprendre bien yo tumbino mwana te mo tumbilo kutana ko yibe za kati na yi. Ya solo na. On dit pe. Mama yo bota. Obota. Ese bana na yo oyo boti basalo mabete. Ba yiba biloko na nzungu te. Otumba bango. Otumba bango. So pona nini mwana ndeko no tumbiye. Obi o seleza ko bomomo. Papa ligi a otuzapi. Na commune ya Monga Fula. Na commune ya Monga Fula. Toye to kutili kamba pasi mama oyo atumbi mwana likola 50 francs. Yo ko ba mpoli kambo. Tout d'abord, Ngai en tant que préposé de l'état civil. Donc, toujours une protection de l'enfant. Nous, ils sont condamnés, il fallait pour protéger Bang. Acte où maman a salé, vraiment, maman a salé satanique. Donc, pour aller bien que moi, Oyo, Tata Zate, Maman Zate, il faut tomber le coup de Tumbali Kayab. Alors, pour moi, que acte maman a salé, justice, elle en a pensé en gros très bien, mais bon mieux déjà. Conseil pour tout ça pour tout ba maman modèle yo kozwa bango ko tia bango ne sikwe sengeli pour bomba bango parce que maman yo na ajo asali asa même na mutema te tondimi ko tout ka asa mwana ndeko na ye mais même kata ko mwana ndeko na ye akoy ko sale modèle wana c'est vraiment ça la tout est ya zikisi mwana ko la 50 francs bakata ye yango ba pesa ye alia parce que ça qui na posa na donc ya zaina posa ya musuni wana ça qui na posa musuni mais maman butu asoko kate yango ta sale la ona moyi maman misusu bazaka la bango na posa kaka ba manquer bango respect osokoli oza mukolo ovandi na yo olali olamuki olobi osalela Félix Nzembo finga ye oloba ndenge bomesana koloba na FCC keba chala mwana pesa ko respect oza na age ya mama mukolo malgré oza na bana te mais na cadre respect ya basi il faut to respecter yo et biloko kosala eza malamu te tolingi te to rappeler kozali mwasa Thomas Sankara tala age yo bandaki ndumba ba age wana deja batu misusu kutu nanu babotama te yo banda deja obima na Thomas Sankara obosani ke yo ozalaki ka mwasi ya baprésident siko olingi bato barapele biloko wana mpona nini ntango ozolinga okota polémique na peuple congolais mobimba to rapele histoire ya yo na nani Omar Bongo papa ya mokuse wana olandela nini yo musala no eza kolanda bato mpona mbongo musala no eza kolanda bato mpona mbongo po bino ba mama misusu oyo bozalaka soki ndenge nini bolinga komi respecte te osokoli oyembi miziki na yo osali kombo olingi siko kaka na buzo na kofinga yo yango le grand dinosaure afingi yo pourquoi kosala biloko aboye bato bazopesa respect ozala na Kabila Muze
yo likoloneza ya ba président hein siko linga kini Félix Aboya mama Denise alinga yo ozaki na musée allez oyeko kende soki pa oya le fils ondenge to yo kaka allez le roi Félix akomi président yo komi ofinga ye olingi siko acha yo kapwazwa poni ba mama mususu bozaka na respect Félix wana kozala mwana ote oyo ko bota Félix ajo la mère sambi mwana sengio olongola nzembo no wana po pema sinon toko attaquer yo na ndenga kosakana te on eloka mwa video moko eka ya moke tolingi koya te tosi toye mabe soko salaki nzembo wana na intention ya kosakana na président de la république okomona biso na nzela na ke bato oyebisa omonde okima poto te ndenge kobatama na Kisasa ndako wana oyo bozovanda wana muze mutu akabela na Gombe te olingi toyebisa Faci bakende koluka soki mokolo ndako wana ya kozwango ke bana bozo banda wana malamu na mutu akobanda me oyeba ke pika po osilisa yango malamu combattant sa telemi oyeba